masolo ebandi bokota ba mama ba papa bokota motema nanga pona yo motema nanga pona yo motema nanga pona yo bokota ba mama bokota bandeko na ngai ndeko na bino ya mwasi na zawa naye na masolo moko tobeta ngai na bino tokabolana ngai na bino masolo wana ezalaki papa moko na mama moko papa wana bazalaki na Afrique kuna na mwasi na ye babanda kosuba bazalaki na vie ya bien te ezalaki kaka kolukaluka omoni kaka ndenge kaka yo moko oyebi kaka bouti na mboka na Afrique boye na mboka mosusu Afrique kaka kolukaluka bakomi na ville bakomi na mboka wana mosusu Afrique mosusu wana mais vie babanda kaka kobundana kosi vie etelema esimaki bien te ezalaki lelo zamba asungi bango omoni mwa ya ripa bana ya kofuta ndako kaka nde moke ka ndenge wana après bazalaki bango nyonso mama ya kobundana mama abundani ye zamba asungi ye ndenge azalaki kaka bona mboka na biso kaka ndenge wana za mama abundani nzela ya mai efungwami ya poto ayebisi papa tosani tokende nzela moko mobala alobi yo kende nanu koyebisi poto eza ndio nini oyo lola nini na nini mama wana sa nini abundani zamba asungi na bana ye 5 baya wana poto bakomi wana poto mama sa nini akoteya demarche ya papa deja mpona mobana ye sa nini mpona mobana ye alanda ye bakoti bandeko ya bolingo boyoka ngai histoire oyo bien nalingi botia commentaire na suka bo répondre ngai mpona olinga mpe bo répondre ngai soki eza bien ou mabe mama wana sa nini akomi awa na poto abanda obundana mpona mobala sa nini mobala akompe aya kote oyo mobala akei na maofisi wana donc mwasi akomi kobundana kote misala mibale po asunga mpe mobali na Afrique po mobala sa nini azwa mwaki quelque chose abanda mwa boulot abanda ta mwa business mwasi kote ezosala nini azobundana nde papa wana azwaka ye mbongo soki asala na mbongo nini biso na bino toyebi na biso te oyo eza masolo mama wana ndenge aexplike ngai ayi mama ayebisi nga mama beta masolo oyo ozomona nde abandi mpe kobundana kote mwa mwasi bundana kaka mpona mobali asani azala mwa bien de mobali kote oyo kosumbaka babilamba kosumbela bavaze biloko manini donc mais ayebi te mwa mwasi asouffrir ndenge nini aona poto oyo naoloba mpo abandona na biso aza na Afrique po bayeba bayoka yango mpe bayebaka mbo ezoleka wana poto mwa mwasi kote azokenda misala mibale na ntongo donc so auti na mosala donc azosingo mata wana poto so auti na mosala ya ntongo akei na mosala mosusu ya poko ya butu wana mosala ya butu ozopena na ndako kote bana basala nini bana balali pongi deja bana korea ekomi ya malonga eza bien te soki bana bauti na ekole na deke bazobango na madeke wana badeke na madeke mama kokende korekpe bana 17h wana 18h wana akomi kaka bona ndako bana botikala wana ndako asala nini akimi lisusu mbango akimi lisusu amosala bandeko na ngai boyoka ngai bie masolo oyo eza masolo vrai oyo naobetela bino eza makambo namoni yango tomoni yango na miso na mokolo makambo alobi bien mama Julia beta masolo oyo kaka ndenge wa bien mwasi asouffrir mingi mpona mobala na ye mpona mobala ya kote oyo mpona mobala azala bien na Afrique mais mobala azomona lokola mwasi azosala maplaki donc mwana mwasi lokola kaka système kaka mobala sa nazuta ye kaka mais abosali bala baza pena kote oyo na mwasi je moko mo sa sina kaka mbongo ma $400 ma 500 ma 400 ma 500 ouais as donc moi ça sali moyen na nyonso aluke kaka na passeport côté où bazosenga mpe biloko ebiso mbana fa atina passeport atina photo passeport atina biloko ya boy
donc makambo nyonso kaka mwana mwasi wana azosala kaka mpona nasunga mobali na ngai mais mobali kote wana ye rien donc ekomi lokole bazoforce ye kokoma na ye apoto koya na ye awa ifoto mwasi azoforce ye mais kote yesu azomona lokola mwasi azokosa azosunga ye kote oyo te mais makambo nyonso wana tomona yango na miso biso moko we komi ta moko boye mwasi akomi kolemba ayebisi mobali comme ça bima comme ça presque oza wana kende kende na Afrique mosusu kote wana so komi kote wana comme ça na otinda omnini mbongo ata mo ata $5,000 ata $4,000 osala comme ça ba ko débrouiller au côté de l'Afrique mosusu osumba ta mabiloko ye nango teki esa nini ezosunga bana donc esunga bana bande ko nanga bolimbisa ngai banda ko sunga ye po mobala zala bien donc ça moi ça ka mobala zala bien bon azanda souci wana ezala nango te mobala zo mwana ko lanya azo répondre moi c'est il faut tinda ngata biloko ngana te côté oyo yo zo sanga mambongo mike wana bande ko toza na bino na mboka wana ville na oyo na mapoto awa est-ce que muninga so atina mbongo ata mike wana eza mabe il faut atina ka biloko masalelaki alobi safa oyo makambo lobi oyo Nzambe alola akopambola yo sikoyo na bino na ngai tokoyebisa mwana mwasi wana nini akontinue kosunga papa ou astope kosunga mobali na ye donc akontinue kosunga mobali na ye ou atike kosunga mobali na ye mpona mobali na ye donc mpona ngai eza pase eza kaka mpona Nzambe toyebi loba Nzambe oyo nasengi conseil mpa na bino mpona mwana mwasi wana asalani bandeko mais mwana mwasi kaka mpona conseil ya bantu atiki pete azokontinue kaka na kosunga mobali so mwasi atine biloko mbongo mobali akesungila bavaze mabiloko ya kolia manini donc azoyebisa bato nyonso ndenge mwasi aza na poto aza na mbongo akosala nyonso alengi mais koto mwa mwasi azosouffrir bandeko aza kosouffrir eza koyoka kosakana te biso na bino toza awa na prase na poto oyo mwa mwasi azosouffrir singo mada na poto na bana mike liboko ya ye moko asala bandeko na ngai na bino to répondre mama wana bosunga biso to répondre mama wana vraiment to komona souk après mama wana sanini papa boza na bolingo papa boza na bolingo soki mama pesi yo bolingo komona komi zobe pa na yo te soki otika na Afrique komono bino bozoloba awa na poto mabala ezalaka te mabala ezalaka papa ifa boyeba wana bino botika na Afrique awa na poto mabala eza pe yo soki après na kati nani masona ningi na kota na tia ma commentaire te après tosani après mama wana makabunye komeli sikoyo na office na mutu na ye kesoka na ye ayebisi soki mobali na ye aza na mikadasi nake mpo na bana ake na ambassade oyo ya Afrique apresente badokima wana mpona koto oyo basala nini bapuse mpe donc ambassade ya kuna na oyo apres babanda kopuse makambo ekendela rapide bayebisi mobali mwasi mama wana ayebisi mobali na ye mbala alobi nakokende mbala asala nini akei te mwasi ayesu kota kosa epa na nini epa ya loya na ye mobali na ngai apeli bamama boyoka bapapa boyoka ndenge histoire ezokende mama nani ayebisi loya na ye mbali na ngai azobela kapo ya nini mpo adosesa nini epuse kende mbangmbanga loya ayebisi ye yebisa mobali na yo atinda nini atina lettre ya badoktere na ye mama ayebisi mobali papa ye
Côté oyo na beti kopo ya bolo ozobela. Comme ça sala nini qui n'est pas docteur mususu. A communauté lettre. Pour otinda nga côté oyo na présenté par loya na ngai. Loya na nga ko sanga na niani na mi crèche. Papa lobi oke na osala yango. Ba mabo yoka denge masolo so côté histoire qu'ils ont kambo zoke. Izoke tambo. Et asa ndenge nini. Mobali moi ça azui na mbongo moko $300 atindi mobali comme ça zo mbongo wana. Pour exsunga na transport ya kuluka docteur na yo o docteur moko toye ngai na yo bango na mwasa ba yebi kende pa na ye asale mukanda otinda kote mbala lobie oke na okende mama na okende komi na okende mwasi pe kote okende ke na okende oke kandenge wana après mbala lobie to balobi to te wana bibi ville donc abimi na ville banda kufanda wana changer ville mususu mama ebisie kaskende ozana mbongo na okende na o balimi kote wana ke ville mususu kandenge wana bande ka bolingo na ngai na yo na ebite to koloba nini na presse wana kote papa atikali pe akie ko so biloko akorea ba vazin soso apesi ba vazin wala biloko akorea maloso mafuta mambisi apazo bosana azo répondre masi na ye mama na ebisa yo azo ebisa masi na ye mama na ebisa yo ba vazin oyo babanga kangai mabe mosalo bazo banga polani alobi oyeba ka boyiba makona salaki na sumila bango saki aloso macaroni mambisi mafuta mani na sucre mosa fandi kimia ebi mosa zoboza masa za kizoba te azo kayeka koyoko mosa lobi so kende pas docteur donc bazo bobi docteur a changer ka ndenge wana papa wana rien papa mambanda na ngai na bino na ngai bandoka bolingo na ebite masolo oyo lokola yo mwasi na ngai tokoyoka ndenge nini mwasa olinga sunkayo asumba ye mais mobile azokende zigzag dans sok donc mobile azomo lokola soki oye na poto il faut yebisa papa il faut ba vérité et ça soki okomi na poto oyo lelo loyiba ko baye kozoyo mobile te eza ma prostise donc ela balandaka de makambo ezokende eza milai siko il faut bien se mi balé bozala tic tac donc bien se mi balé na papa na mama il faut koyoka neza katikati na il faut soki mama ebisi yo papa koto balobi bona boy il faut ça nini osala yango mbang mama koto ba ebisi na bona boy il faut ça nini mbango mais comment tel kola bakoya kozoka boy migration koda koya boy na Afrique pom amemi yo zela na Niger moko ni osambite ezala kate papa il faut boyoka bilo papa botika na Afrique botini mama kote oyo olobi mama sani ni asunga yo il faut boyoka papa wana kota tikani obande ko eza masolo mama wana yebisinga ye mama Julia sunga ngai pona ya lobi akwate koleka ma kamera ona za yebisa bino nyonso boye boyoka mama wana peza muswahili lola kangai mama mkola makambo aza muswahili lola ngai apo makambo nyekele ye wana meka sope kote wa osanga dokima wana moi par bolimbisa nga bandeko na loya mwasi wana azosenga kaka dokima wana ya hôpital mobale na dokima wana mobala sanini ameni ngenge kimia ameni ngenge ameni ngenge azo répondre sur moi sans kamwana te moi c'est pas sanini atiki mi masolo wana sanini eleki na ebite onga lobaka soki zangai jombala osalanga makambo ndenge wana donc ngani na ozana zo pousser ce comme papa mika ça balobi nini
Loye na lobi nini donc so ibisika ba lobi bona bo mbango na kokata pour ça biloko wana donc na okende mbango moko ko sasa matokima biloko wana même ata pesa mbongo to na okende ko ata ko luka mbongo ata ko defa e pa ya muto papa kapo na za elongo na mubana ngai na za ozala elongo na mwasi na yo mais mibali musuna comprendre te batikali kaka sema mama nazangi na maya kosumba mama naza na posa ya boye mama non bayebisio mwasi akomi mutumo na yo akomi mutu na yo u balobi so mwasi aye kote oyo aye na poto bakomi mutu na yo ya mosala te papa so batindi wata moke wana loba ata merci nzambe apambola yo boyebi te ndenge basi basufra kote oyo boyebi pasi eza na poto olamukaka so na 5 heures 6 heures il faut ba donc olamuki 5 heures olamusi na bana na 5 heures wana basingo mada il faut azwa bana kitotoka bango na 2 heures avant kende na mosala avant koma na mosala akoma na mosala après donc 17 heures kaka boye ekoki kaka boye mbango kaka donc na nzela wana aiwe kobanga eza te ga donc ozokotana kaka boye mama donc mpo ya nini akipeye bana ndeke ya mbango ndenge bakangaka soki na 18 heures juste na 18 heures juste il faut azala wana sikope rapport wana pe dans nzela ezalaka full trafic ezalaka full nakata nzela mais bino pa bofwa na Afrique bozo mo lokola eza maseke côté oyo non papa c'est pas comme ça il faut boyeba papa il faut boza na bolingo na poto balota mbongo te na poto balota mbongo te papa so moi ça tindi ota $100 oza mobali fungula mutu il faut le bahala il faut na sala boy na débrouiller ok ko so bata biloko ata mokie ata masuti na yo te na se kapo ozanga te ata so yoki songo le baby so bazana posa nino ya photo na yo moko avant moi ça tinde yo moko kimi mbango ke kusala yango te ezaka pona moi si fatinde yo kaka parce que moi ça continue mbongo wana okoso magidi damba madidase ma shoes ya mani donc man combo ma griffe babanga ngai kote oyo bomi kaka système kaka babanga kayo paye para bakaza na mwasi na bana poto c'est quoi poto ezaka kaka bien pour la nini pour moyen kaka ya na nini ya misala misala kaka to boy to salaka bato basa to salaka mbongo kozwa wana eza mbongo ya passeport bongo eza na air nango air bafutaka kolanda na air na yo so ata balobi mwana azobela nake na ngai na signe na bimi na keye ma air na ngai nyonso mibale wana so na sa 3 heures de temps libanda bakufuta yango te ka air nazongi so na mosala ndio babandi kofuta yango il faut boyeba wana te papa botika bandoka bolingo mawa nzambe simba bino bamibali bolingo il faut bozala bolingo basi na bino na bana boyeba mwasi na ngaki na poto il faut na sala nini oyo so komanda yebisa il faut na landango ndebo mwasi mso akomi na poto a changer makanisi abali aboti bokomi koloba mwasi na zandumba atike mbana ya nini boyebi chance oyo mwasi atike mobali boyebi pona ni mwasi andimi mobali mususu pona ni mwasi aboti na mobali mususu sebino banda boyebi bopesa mwasi na mankombo ndumba mobali mwasi mabe mwasi ya boye na mankombo na kopi manini komba différent mais boyebi te nizoleka na kata faya mama swana
boyebi te. Nazo kote masolo na ngai ya mama swana, mama wana. Masolo ekatani wana te. E continue kaka. Mama wana. Era yebisi mobali. Oh, Zambe, soke zanga ye. Na kati mbango mono. Nena kwa madoki mabilo wa kosenga. Dona moni kaka message kaka bona follow bika. Dona tanya kaka boy. Palobi nini? Basengi photo passeport. Basengi na lettre ya boy, carte ya boy. Bon, faut na se. Na bandi déjà mbango ba. Soki kodefa na kodefa. Mais bino kozela ka. Bokomi kozela. Moi si faut bande bondela yo. Papa boy, OK malamu na kosala yango. Kosala jour nini. Dilo ko kosala 3 jours, 2 jours. Au moins yango 1 mois. 3 semaines. Dilo ko mboy. Mama na ebisinga papa. Mama na ebisinga mama Julia. Bobana nga banda usaka mbongo te na banda tinaka mbongo. So asenga iloko ifana tinga kaka. Apada ko mbongo. Mais azala mwasi te, azala bana te. Atikali ye moko na zibana nyusto tozala bango na poto. Mais pona mobali wana akipesa courage. Rien, ezala kite. Et comme isso mwasi na poto azo pousser. Salaboy. Polo banini. Kaka mdengi masalo bakasema pona likaki mbana nga makasi. Zembo oyo do kasi kasala yemba kyango. Ngana lingaka yo Ngana lingaka yo bandeko bolingo za makambo. Po mama wana lingi mbana ye. Alinga badaka abundani. Oba mwasa makasi. Mama wana pesa ke liboko. Na pesa ke oza mama. Na pesa ke liboko na bia za mama. Abanda kubundana. Après sikoyo mubali wala sandenge nini. Nzambe na lola. Je moko mama na zimbongo atindi bandoka mubali. Mubala zimbongo. Azone yango kaka. Mbasa tuli mubali. O pese bango bon, na pese bango. Na sali do bandoka mubali. Bazo loba. Do bantu nyonso bakome. Na bakamada mubali. Bakome condamner mama sana na poto. Bali aza masima be. Asuna mbana yete. Donc mbala zo bisa bango mwasa sunga yete. Bakome condamner mwasa sana na poto. Na bandoka mubali. Mubali abeli akota hôpital. Donc azo mbongo mwasa zo pesa yazo bomba yango. Azo bisa bandoka na na mbongo hôpital te. Bandoka na bakome kosunga ye. Mais côté bazo fanga zo loba nani. Mwasa za masima be. Bande ko boyoka mibali. Mama wana la banda pesa ka courage. Zamba ko sunga continue kaka. La banda pesa ka courage. So yeka azolela. Mama Julia yoka ngai boye. Mama Julia na osandenge nini nga bi courage. Côté bazo finga wana mwasi. Finga mama wana bazo finga mwasi mabe. Mwasi aboye. Azo sunga mubali te mbala sufa. Azo mbala yate. Miba yibite makamoni zoleka na katikati. Ndo balobaka. Ndako ufandi na note. Oyebi kasi mayeko ya kate. Koloba te. Munoko ba mama ba papa. Bande ka mibali bande ka mwasi minoko fuboyeba. Nini zoleka. Il faut botuni pe mobali botuni pe ndeko na semeki. Il faut boyeba za nini. Mun sko bila bokobi condamner oya za na poto. Mais boyebi te makambo zoleka ko za nini. Ndeko na bango bande biso vérité te. Mais Zambé na lala kate. Makambo yako tombe. Nini botuna ngai nini bandeko. Mwasi mobali wana donc papa wana makambo ekomi ndenge nini. Donc ezali soki akosaki mwasi na ge bazala iloko so basumbaki na Afrique. Iloko wana basumbaki na Afrique. Iloko wana nini?
il faut tu ne peux moninga mona eloko wana soki lupango soki mutuka soki nini basumbi wana za bi privé na bango babi basumbaki ezani basumbaki mobile komita mama salobi te comme ça ndenge na batinde batie po batinde ki mobile moi si message ba yebisi et pas bi crash batinde lettre de batindaka ba yebisi OK tondimi mobana ye to accepter mobana yo koya kote oyo mais et kozala moi ya boy ba pesa keta 8 mois il y a 8 mois ndenge wana moto ko zombana yo moi ça yebisi mobala zaki kimiate mbala komi ngale mina Afrique bimi sana na Afrique nalembi na Afrique na kile moi ça yebisa ngwa solo ngai mona lobi oh ils ya solo o lukuta nalembi na Afrique nalembi moi ça na lobi oh ya solo lukuta moi ça yebisa mobali tuzaki na yo wana makambo nyonso ezosala ya poto na explique na yebisi yo mobana ngai ekota na France wana pe obete pe kopo wana o répondaki nini olobie soki bino bakokende boke na bino poto ezalola te ndio répondre ndio wana o répondaki amana lobi none mbala na répondaki mais siko ekomi nalembi na Afrique so lembi na Afrique papa na lembi so na Afrique yo moko o mama wana o mwasi na yo papa sasa ni sema mimi Mswahili baba na la kuchokesha ni we moya uni mama ule mama ndio anakuchokesha baba mwe baba yetu ifo mko na akili kama bibi ndio kwa kwanza kusaidia na wewe ufo unalidonea unalitoa wako na wewe nisaidie ule mama nani mtu wa mtu na watoto wako tena ele papa il faut connaissance il faut kuya movie una mateso comme mu bulaya bantu ngai banangaika mu bulaya banateserwa aba single mother uri bari pe nyumba ye peke abebe charge batoko ye peke uma bari peke batoto mutuko yana tuko mu pays ma pays ingine ma pays bari pa bato ma pays comme Paris kule ma London ma France nini America bari peke batoto baba il faut you America tumika cash conflit utatumika mais we peke baba il faut kwa mapendo ya mama il faut mko na buluma mnayasa ni nini mama weko kule unafanya nini ndipo mnasa mama sema natomboka huko na zala na pata bwana akwe msema baby ni mtumba bibi anacha bwana huku ule mwanamke mchafu ule mwanamke mjinga no mambo mjinga ina pale baba wewe utosa ule mke mbaya ule mke mchafu mke anaifanya mambo na habari napita kule njo wana ngina sisi bandeko bakambele kila ngai chaque fois ya mama wana so kana kuta mama wana dona zuri na mama kama nalo ole ngai na zuri ngona tona ngai moko dona ngona ole za makamona dona pesa ngolo ole makamona ngai so izalo kula ngai pona via mama wana likiza pasi eza pasi mama wana souffrir wana zo ibisabino mais na ipite bandeko to continuer na masolo na biso après papa mama wana do ba bendanaki mama wana banda ko masolo bantu Afrique ba ko yebisa ye mobala zoloba we nani osungaka yete osalaka boye osungaka yete mama wana komi olkeni na nini mama alobia solo mama pe akomona karata mobali na baka mama sombala na yebisa ka ye ekomisa motema nini moto mape na pasi douleur moto me combien na douleur mama azotala ndenga azola la pongite akina msala sikoyo mama wana atali pasi azola la pongite na okene msala ya tongo la mkaba tongo kozo bana kote oyo kokenda msala kozonga kokenda msala butu donc atala makambo wana donc amona makambo zo salama
et pas mbana ye na oyo azoyoka yango ekomisa lepasi na motema bandeko zo kasi ya mama wana ndeko na ngai ya mwasi nayebi te mama wana tokondane ye ou tokondane ye te bandeko na ngai bo répondre ngai te bandeko kopesa mama wana conseil to tokoloba ndenge nini sikoyo mobali wana ekomaki sikoyo mwasi akomi kotuna mobali makambo mosusu mobali akomi biloko moko osumbaki wana bikande eza wapi mwasi alingi asunga mobali komsa kenda na Londres so komi kosala mpona awa na office bayebisaki awa na mere bayebisaki prase nyonso mobali akokende bakotuna migration akokende kozwa ye so akomaka na nini prase mapeye bamusulma te baarabe kuna akoma makote wana te ndio bayebisaki ye pa migration mais kote nyonso akokende bakokozwa ye mwasi atali mpola bolingo da alingaki mobali na ye ayebisi mobali na ye chéri comme ça naosala to batina comme ça na Londres comme ça nakende sikoyo epa office na yebiso loya na ngai kote okei ndenge olobi olembi afrika olingi ofanda te na afrika mpo mwasi mpe aza mpe ye mwasi mpe aza migration te oyo akokende oyo akende na office kaka lelo nalingi kaka lelo mobali na ngai awa na amerika eza nango te mwasi akunda ndenge wana do etikali kaka soki mwa kaka mpona mwasi mobali akende na Londres po to mobali ayebisi mwasi na mobali na ye siko papa nateki motuka moko ya mokie nabakisa mosala mbongo mosusu mpona sunga okende na Londres sikoyo biloko wana oyo biloko osumbaki waketikala na ndenge nini na nazwi na mokanda te ifo lasanga naza pe na mokanda awa yo mpe na mokanda meme ata ebongi epa na mokanda ngai nayeba ndenge kolini ya kobimisa preuve ya mokanda obala répondre mwasi na ye koyitumisa na yo te ezala à l'aise biloko wana nabengisaki oncle na ngai na village ndio moto aza na place wana asala yango boye mama boyoka papa boyoka mwasi alobi ngai nasofri kote oyo kolala na libanda bana akoreza pase mpo nasunga yo mpo oya kote oyo mpo tosunga bana yo ozwi biloko mbonga na otinda ozosunga biloko wana mpo opesa bandeko na yo oncle na yo obengisi oncle na yo na village mama ata yo kosala upasi moninga na nga mwasi ekosala upasi nayoki mpe sango wana esanga pasi mais nalingaki tina nalakisa pasi wana epai ya mama wana apres opesaka courage mwasi alobi mwasi ayebi mobali comme ça ndenge wana na ngai na yo posole kozala susu te mama wana asilikaki akangi phone premier jour deuxième jour fone akangama troisième jour kaka mpona mawa kaka mpona mpo afungoli phone papa wana apesaka mbote boni bana apres papa akomi koyemba yembe mpa bantu akangeli ngai phone mwasi akanga bloke ngai phone soki akomi na mobali mosusu ifo ayebisa ngai soki akomi mobali mosusu bana oza bana ngai nini na nini mwasi alobi nakangi phone abloke phone mpona ngai mwasi eza mpona bana yo te so olingi obansola bana yo osumbela bana bafoti na bango kote oyo mobali akomi koyembayemba pa bantu koyembayemba azakomi na mobali mosusu ayebisa ngai lokola kaka abalaki kotu ye te eza kaka boye tofanda nde babotaki bana wana apobeka ndenge se bana biso na afrique soki bofandi déjà bosali 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans bakomisa mwasi na mobali meme ata nayo bapesi mbongo ya libala te wana na afrique ana poto tokipaka te bawa na poto tokipaka te bayebasi eza boyfriend na ngai balobaka eza boyfriend asaka makani na ngai meme ata baboti bana 10 so nani babalaki te alobaka aza camarade na ngai boyfriend na ngai bino boyebi bino batoto bozawa mais mama wana esalaki epasi afandi tant que voyage akoki ya papa migration atindi lettre mama boye koyamba yango
babengi no makangi kona nyonso na ya migration na ya nini oyo donc a changé na adresse mama changé adresse atindi ba migration te a bloqué nini email na ye donc na numéro il faut changer ba migration comme koluka ye ba luka mama wana pona ce que ça jour pona et comme ce que donc il faut un mois pour 2 mois pour maman il faut signer ce que ba episa ye ce que date yo ba ko so ko zomba na ye mama sande mama wala sanene mama Lydia ozoyoka makambo masolo mama Lydia na ngai yoka yango yoka makambo ndenge ezoleka eza masolo vrai o mama betele ngai yango alobi azolela mama Sylvie aleli yango alobi mama Julia sunga ngai na masolo oyo après et moi on a bloqué phone balukiye na ma Facebook a changé nyonso après ce que après une année mama wana je makutani na mokozi ya office wana yambaki baibisi to banda koluka yo ozalaki wa mama obite na zaki na ngai te na bimaki bona boya obite babanda koluka yo pa mikashi atine na maletre mikanda yango pona ubana ya mbana raya mama na lubi makambo na zana so na posa na kata vina ngai mukozo na yebusie pona nini sko mama wana lubi te na zaki te na banda ko bela parce que ma raison na ye moko boye ba yebusie fo sala OK bazo luka ye femme do na yo sko mama na sala makasa so na lo aluki lo yebusie banda luka yo baba kama mbana yo siko to sa ndenge nini badela ba bloquer yango bakangi yango ba stopper yango donc ndenge zalaka bino batu boyebi basa lobi OK malamu na pena zana tante na zaka business msani na nini siko bande ko bo répondre ngamba ndeko na ngai to su mama wana na conseil nini a continuer na dossier wana mubana ye ou a stopper yango bino bandeko ba mama ye ba papa ye o pesa pesa concept oyeba to yoka po mama na segi concept para bino mama Lydia sengi conseil et pas na bino alors ba ndeko to sala ndenge nini soki ondimi asunga ye beta presse na lac wana lac yango pona andima po ayeba bondimi soki boboyi yango comment commenter ou salango down pour la semaine de quoi soki donc à raconter ba ko lac soki eza belé donc asungiye soki eza down a stopper sungaye donc conseil maman wana sengi donc conseil maman wana sengi bando ka bolingo ngande kona bino Junior na lingi bino mingi to 5 conseil pa na bino pour ça la ndenge nini bande kona bino mwasi eza papa eza mama bande kona biso bana biso pour répondre hier pour kutana la semaine prochaine to lingi o mingi tunanipenda tautana mwe yesimene nyingine yesimene nakuya tunanipenda sana Mungu anibariki Mungu anione mkono Mungu kwa juu yenu iboko nzambe za dikona bino zaba lingi bino mingi zamba pambula bino abatela bino akava bino makila na Yesu Masia. We love you. God bless you and see you through. Thank you. Bye.